na ngay na miska kumilipay na Yesu. Kung hindi azali mo silisya bakota, ipay makas na ngay esili. Yang we paya Yesu ebadi. Isengeli elike na ngana tia ngwe pay na Yesu. Kuende mo silisya bakota na ngay. Na mama bakufa maninga mbaseka kangai ikambonga na epite zambe sala kinga basa motsema oh pasie ande kona mama bakufa kingai mabenga kinga rofelin tokana salin matina ye epaya kolo zambe nangai kolo lokota kingai tuye bakina salin matina ye atamba baka kingai Obenga kinga wadanda yo oh Obesinga libala nangai oh yongai na mitunde saki Kolo koti na fuluna zalaki Me toko misinga wadanda yo oh Kolo lokota kingai Mweba kina zali na tina ye Ata babaka kingai yo Obenga kinga wadanda yo yeah. Obesinga atonyo nangai oh yongai na mitunde saki Kolo koti na fuluna zalaki Me toko misinga wadanda
responsabilidad.